cleopatre mama mbiliabele légende mama mbiliabele donc artiste monene féminine congolaise mamambiliabele tomoni mama mbiliya lobi na émission esali polemique par rapport ya actualité oyo ezali ya virambo manike sindi le caire actualité oyo eza vraiment dans le toile tomoni biso moko mama mbiliabele aleki na emissio ya ndeko na biso ya journaliste epesi polemike mpe don bato balobilobi basher ami internote nameki kotanga bakommantare bandeko balobi mama mbiliabelle emalplace pour juger sindi mai totalaki na emissio mama mbiliabelle atangi kombo ya sindi lecaire te mai bango bajuge mbalam balobike ba mamambiliabell abwaki bapike ver cindi lecre le le balobi lat ac Était-il son mari? Bah question bongo. Donc elle n'est pas obligée de citer le nom de Cindy parce que le courant ne passe pas avec Vie Rambo. Bande Konanga, on essaie la question au oh, Bashar Amirintodot Bande Konanga. Maman Mbiliabelle. Donc eh, Nyon soir on a Bande ou oh, au Bousali analyse et ba fausse accusation sur Maman Bilabel. Maman Mbiliabelle, mama mbi

alobi ke azo faire parvenir na 4atre meillere artist, artiste e féminine te parce qe asala bacarrière solo te donc mama mbiliabelle atangi nkombo ya la cleopatre barbara kanam mpo aza na bacarrière solo atangi rebo tomonaka rebo aza na carrière solo na ye atangi tatiana cruze tatiana cruze tomonaka za auteur compositer ya bachanson na ye atangi pe ani mrabai mrab tomonaka ye azala auter compositer tandise toza mayele to resone bien sindu lecare ye azali na kati ya compagnemen acompanaka vierambo na bachanson mai prevaneke soki totali banzembo nyonso ya vierambo elekaka kaka na kati ya youtube na ye epui anini na ye ezalaka sele na droit dauter ezalaka kofi elomede ezalaka asindi lecar te don azali kaka juste accompagnatrice maisnan abandi vraiment carrière solo te azali toujou kocompae kaka boce pour cela mamababel la na 4te melleur artiste féminine te po n azw relève na ye moko tenn asassume te azana kati a groupe ya accompagnement ea bandokonaga totikapolmiqe